Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas, Maître Joray, en tout cas merci à tous les gens qui ont nanga, bozako partager ba vidéo nanga et bozako aimer ba vidéo pe bozako sala ba commentaire. Nako sepela ya trop les sous ko mona bino batu ya sika oyo bozako talanga chaque jour bokota bo s'abonner en tout cas na chaîne oyo bokozala jamais déçu ezape ko sali sanga ko grand nini ko kolisa chaîne po Tala kaka, tozana na ebandeli, komi deja na 11 mois, eza kusala kitoko, en tout cas, grâce na bino kaka nde, makambo eza kutambola kaka na positivité. Yango na kopesa na bino mnyoso, en tout cas mbote, bozala na Europe, wana ezala na Angleterre, Allemagne, France, Belgique, ezala na Turquie, Grèce, ba Norvège, Finlande, ba Suède, kuna bino tu na Suisse, na pesi bino, en tout cas mbote ya tro. Bino batu oya Canada, bozala na Montréal, Toronto, Ottawa, Québec, na Grand Monde ya Winnipeg, wana mobimba, ba Saskatoon, koto na Colombie-Britannique, bino nyoso en tout cas na pesi bino mbote na lingi pe bino tro. Na Grand Monde na États-Unis en tout cas na kobosa na pete, bana Sacramento, bana New York City, bana Texas en tout cas bino tu na Seattle awa na pesi bino tu bambote. Afrika mobimba na linga ka bino tro. Bana Chine, Australie, na Nouvelle-Zélande en tout cas. Merci na ba appel, merci na ba message d'encouragement. On est dans les bons. Lelo makambo ya fali poupa ekomi vie privée. Lelo makambo ya fali poupa ekomi kobenga ma vie privée. Nana Buduga atikali auti kobenga batu, auti kosala émission ya ko stopé batu kotanga kombo ya fali po eza vie privée na makambo ya basi na eza vie privée. Marc Tabo auti kobenga a lobby makambo ya ba musicien toti ka vie privée parce que bango bana baza ko souffrir na kati. Ce qui est bon aussi. Versace luz a lobby makambo oyo ya fali pou pa kolobelo kote parce que etali yete. Ce qui est bon. Et loko na kotuna bino nanu mituna. Kala mingi te makambo ezana no kotambola faire gol auti ko za la victime. A quoi est victime à Makamboyo? Bauti, Kalamingite, ça ne fait même pas un bail. Moi, je suis Davina. Je vais vous rappeler chaque jour parce que ma vidéo est sur Internet, sur les réseaux sociaux. Moi, je suis Davina. Allez, combien de fois dans les réseaux sociaux pour dénigrer faire rigoler? Bon, même moi, je suis âgé, je suis âgé. Bo lekane na ba télévision na ba chaîne ebele pona kolo babuzo ba pona ko kitisa pona ko dénigrer faire rigola wana vie privée na ye nani mutu abenga Marc Tabo tikala ko benga te nana Budugo tikala jamais ko sala émission te ba vesa ba lekane na ba émission ko sala ba intervention et pas ba soki jazz kavulu ko sala ma ba intervention ya mwana mwa ya mwana ya faire rigola kaka pona ko kitisa faire. Nani mutu apekisi Ken Piana, l'homme le plus impoli du net, abanda kofinga ka mama ya fere gola. Afingi mama ya fere gola. Wana eza vie privée lisusu, famille ya mutu. Nani mutu apekisa ki batu. Nani mutu atikala ki, abenga ki, asala ki emisyo pona ko denose banini ba betize ya boye. Mutu te, apare ngayi, je me souviens bien. Mais lelo komi tour ya fali ipupa. Yaye komi vie privée mutako lobela yangote boza ko sala ba émission pona ko lobela pona ko yebisa batu batika makambo oyo. Je me souviens fali ya lobaki déjà mutu oyo ko toucher famille na ye de près ou de proche ko futa ngo to ou tard. Ngana mbima soki eloko esa e salemi na vie nanga ezay parce que aza homme public pe ba message za na ba réseaux sociaux. Amitia déjà à danger pour ceux qui l'ikambwe salemi pour na mutu nyosa za ko lobe la personne publique fali aza direct aza nani victime premier ya ko zala acteur ya ko kiko boma batu parce que alobango déjà na ba réseaux sociaux eza wana bino boza sika pona fali pupa eza crime pour ceux mutu lobeli makambo na ye ye aza homme public mutu nyosa za na droit ko lobela ye combien de fois baza ko finga Joseph Kabila combien de fois ba finga ye? Aza on public te ba finga la ye mwana, ba finga la ye mwana mwasi. Ye politicien. Et ça là est l'autre côté. Et ça là est l'autre côté. Ba zo finga Tshisekedi ba sali pena ba mapa et comme combo matama chichi, matama ya fachi,
mapa baza kufinga e baza kufinga famiye na e wana eza problemi te nani mutaza kupekisa makambu wana soki komi ya falinde bosale neti mosantu boza kubanga kolobe la person publique na ba message bo komi kosala ba emisyo boza kosala pona kuintimide batu bofingi fere bofingi boe eza na, na replique ekozala karma est toujours là est toujours en action lelo bofinga ki bofingi fere bofinga ki kofiolo mide lelo komi turu ya falie pe soki bafingi il n'y a pas de problème eza maloba aza kofuta makambo asala ki atinda batu atinda baken pe na bafinga lelo soki babandi kofinga ye mabeza wapi aza c'est vrai soki botali bana nde baza ba victime na makambo yo. Mais mutu abimisi akoti makambo ya bana na makambo yo tata mwasi na bango tata mwasi na bango mutu abimisi kombo na bango na makambo yo nana kechape mutu absali babeze nyoso yo soki nana kechape zalaki penda mutu oyo ayebi ko kobatela mobali nde falipu patikala jamais kozongela nikimenga bakabeli penda mwana mobali bakabeli mobali panda 15 depuis 2005. Mais azoko kako jere mobali te yango mobali azako kima ye kokende pai epa ya mwasi na yakala. Nana ke chepa azoko ka mobali te azoko ka fali te yango fali azako kima ye azoko kende pa niki. Paske ayebi bie ke niki nde mwasi na ya solo makambo botiango na, na, na ba réseaux sociaux. Sika bolingi batu balobela yango te. Moïse mbie balobela ye za on public ya ye ba finga epena mucha bakisi ba finga makambo ebele. Nani mutu abenga kiko stope makambo wana? Maki kalamba yawa, beta ki mwasine soki, soki peniele, ba beta beta ye. Menal, ba bofinga ye, bobenga ye kriminele, bobenga soki ba kombo nini maki kalamba ya zwa kite, pona makambo ne wana. Lelo bazako benge ti lelo irresponsable pona makambo ya fwae na ye ni tazi ni. Boptika la jame kopekisa makambo wana. Tango komi ya fali pupa, telemake yende ye, aza mobutu, inefo pa ba aza intouchable, e, bako kiko lobela yete. Boza wo mwona teke zo simba te, lo, bo, soki le lobo fingi feri, lobi, soki ba fingi fali, inefo pa konini kosilika. Nana boduga oyo, mwasi oyo, na lobaka, aza maleri, maleri ya nani ya Edi Badjata, maleri ya Edi Badjata. Yango mobali na yo, azonga kana ye na ndakute, atika lakane libanda. Po kuna ifo kwa yeba ke azo siba peba na basi kote kuna. Ezaka kayote, mutu mwembo kene soki ba simwa, sengwa, yo kanise abimakate, yo oza mali chance na ye. Na loba kango, so mwana mwana ya boy, mwana mwasi ya boy, oza na kapasite o kanisate. Yozo ole kane misyo ko peksa batu ba finga fali, apre yo ko finga feri, o fingi feri me oleki na teleba finga falite. Yo komi nani, po peksa batu, droit d'expression. Droit de liberté de parler. Yo komi nani kopekisa batu baloba. Et puis batu ebele baza kotala yango je ba répondre ngana zel na tiel na pesa ki batu ta ba répondre me bamoni mutu azo répondre te na répondre. Yo nana budu ngana za tout droit et pas na yo direct. Yo zana ni popekisa batu balobela makambo ya fali. Osali nini na vie ya fali po mutu alobela ete. Yo o mukolo ken piana wa auti ko finga finga famille affaire a fingele na bana mukolo nini oleka pena na tele ko sala emisho falia batika ko finga banini famille affaire gola ezate otika la ko sala yangote me ya fali ozana audace a koleka ine petas comme toi ozana audace a koleka olo babilobela ozana ko bosa na soki ozana vraiment intellectuel liberté d'expression ni kolobanini yaza on public liberté de choix aza mutazana choix kolobali kambalingi aza na droit ya koloba eloko ya kanisi il faut laisser les gens libres et tranquilles bas ba exécuter ba droit na bango bino bosa diza bozana pays ya nini pays ya droit pays ya liberté bozana pays démocratique se mutangi ko critiquer personne publique olingi koleka na télé ope kisabato e banda boni boni ko malaria Edi Badjata yango wana era lobaka malaria Edi Badjata na kebite ke boko tika la neti na suka akoboya yo kanga dacha lelo Edi Badjata wana uzala naona tina suka te akobwa kisayo
oza mwasi moko de vergonde, oza ko kopane makambu te, oza ko lokisano kaka babezi. Babezi ezangi petina, ba maloba ezangi ki profession nakati, bino batu baswa diza botanga, bokena pena na efasiki, me oza ko bosana deontologie demokratik. Balobi mutu na mutu azana liberté d'expression, liberté de parler, sika yo oza ko leka na telo pe kisa batu baloba. Akor baza ko lobe la personne publique. Makambo fale ya sali. Ngana ko sala ango. Menaza personne publique te ko leka nango inaperci. Makambo fale ya ko sala e ko leka inaperci te paske aza personne publique. Soki oza na boulot, na bongote, oza na boulite, il faut comprendre ke aza personne publique baza na droit ko lobe la ye. Yo oza na droit ko leka na tele te pona ko pekisa batu. Wana deje za effraction. Mwana ya pam, mwana mwasi ya pam pamba. En tout cas, na sukeli awa, on continue, la série continue. Ngana on a suki si makambo yote, na koyela yo susu lobby, soki na yo kiyo na makambo sali retour, na kozonge la yo lisusu. On est dans les bons. Niki menga toujours. Ciao.